Swahili Lingala mkolonel Lingala tomo nayo kilo ngango itumo kolonel eza na Katanga ubotami wapi na Kamina mkolonini le 1er janvier 1982 tata nayo Ngoy Martin mama nayo Ida Mkanjila azambi bakufa bangonyoso Mboka nayo village natal Kafungo collectivité secteur Kinkunki territoire Kamil province Olomami état civil marié nana bana bon état civil nazaka na 5 on plus 6 plus 11 nana bana 11 bana 11 état civil 6 awa na ça soldat 5 c'est-à-dire quoi na lobby aux en bana boni 11 aux en bana 11 oui avant comme civil avant comme soldat 5 eh nazaki privateur ça ovandi wa ana fandi na Katanga bien la bendition awa lokola enseignant bon colonel pesa biso parcours na yo avant comme na police de mine na Katanga ozalaki kosala ezaki na wana Kishasa police de mine eza wapi eza na Katanga mon colonel okomaki kuna na mbula nini nakomaki kuna na 2010 ozalaki na telegram te mon colonel sur ordre na bino bakonzi bakonzi basoko bapesi ordre bapesalaka telegram basalaka feuille de route ozalaki na feuille de route c'est kaka ordre ape musala albi bon atafoli bokende Katanga nani Christian Ngoy Kinga Christian Ngoy Kinga boy mon colonel mais hier azalaki nani commandant bataillon le commandant bataillon ko kolongola yo awa na Kisasa kena yo na Katanga moi musala ezalaka mon colonel moi musala ezalaka boy ezalaka na date nini bolongwa ki Kisasa bolongwa na sanza ya 6e mois na date nini date nde c'est vous allez mon colonel pendant 11 c'est l'équipe bokendaki na moyen nini bokendaki na vol bokendaki na lor nini biso ayi troupe biso mi nani deuxième combat dimanga na butu na groupe na bino bozalaki bato boni tozalaka misaka yo na nani ngai longwaka yeye na Oyinulanga bokendaki wapi Katanga yo lobi bozalaki na deux convois premier convoi ezalaki ya banani premier convoi mon colonel ezalaki ya Mugabo Jacques Ergile Lunga na Kibumbe Banza bango bakendaki mokolo mosusu bino mpe mokolo mosusu boye mon colonel banani bakendaki liboso ba Ergile Lunga na commandant bataillon donc on va bakendaki bato mine bino bakendaki bato misato c'est ça mais qu'est-ce qui a fait que vous kende ndenge wana D'abord, Moussala moko ezaki na inspection générale mon colonel. Moussala? Oui. L'inspection générale des Akawa. Eza wana na Kishasa. Bongo bolongo Moussala na inspection générale pour que continuer on a Katanga. Et mon colonel. Alors expliquez biso un peu c'était quoi Moussala nini? Pena mkolonini. Moussala nini? Merci mon colonel. Nazaki de repos. Oui. Nazaki de repos. Naoki téléphone eleli vers 18h. Dans téléphone eleli, naoki mugongo ya nani ya commandant bataillon, ancien major. Ilunga oza prévu na zala ndako. Ancien major nani Kombo, commandant bataillon Christian Ngoyi. Oui. Ilunga oza prévu bon major na zala nini na ndako na Kampeko, quartier 11. Yaka l'inspecteur général à vos ordres. La comme l'inspecteur général vous invité que deux années là-bas nini ya mali musala butu ezali auzor na zongi na pena nini na kankoko na zio na mama mali na zongi
ozonga na zongi eza va vers 18h minute akotanga kwa bisinga bi ko déplacer te yo telema na telemi minute akotanga bizungi kraka apesi ngai alizela mutu moko azoya okanga kraka okende tukeni na mutu ya vuzoni na telemi pembeni minute akotanga ko na moni mwa voiture Mazda couleur gris ekoti na batu mibale wanda batala telemi pembeni ngana telemi pembeni mutu moko akoti pe na ibiete bango mibale pe moko atika na mutuka chauffeur atika na mutuka papa moko akiti akende inspection akoti na kati kote bakiloko solo kuna pembaka te tango azoki makabo ordre kwei epa komanda bataillon Christian akosi Ilunga di Ilunga kangala mutu wana kraka ndiga na nini na mutu kwa place nini Jacques Zali na avuzoni na kanga papa wana kraka na mwae inde na mutu kada tika na mutu yange sina zongi siba na jusqu'au chauffeur na kanga kraka lisusu lakini atike na mutu na zongi basi disi après venga bi toke nini kotika nini chauffeur le avuzoni tomate na mutu. Non, attends. Aujourd'hui, mutu ali bosse ezalaki nani? Wa kotaki na inspection générale. Tata wana. Oui. Oyebi komo na été. Na ebi MPT ata désolé quand on va été. Auti wa à côté de l'inspection générale. Oui. Et puis nana bimisi. Yemoko. Ba nana ba na akende. Akenda kota kwa inspection minute akotanga après abima. Nana bimisi. Wale zaya mulili ko ngala chaka mkoma na inspection ko. Oui. Tanga komi aleki place ya commandant bataillon. Le commandant bataillon pe singoro de midi kanga kraka na avuzorde. Na kangi papa wana kraka. Na ndenge na mimaka ye na tika na mutu. Tango omemi otie na kraka, otie na mutuka. O wapi? Mutuka oya yo ou bien mutuka oya yaki nango. Te mutuka oya biso ya police. Ezala wa défendre mi balé. Ah bon, atiboti. Ukamatie otiki na mutuka. Nana zaikila na mutuka. Mukabo Jacques. Kaka ye moko. Bazaki na Kibumbe Banza. Nana lisusu. Na RG. Okay. Ukangi bango kraka. Na kangile bango kraka na kila siku. Ukangi ye kraka. Boy. Ukoko tika ye na maboko ya Mukabo Jacques. Mugabo Jacques, Kibumba na RG. Boy. Ulobi na bango nini? Na albi si ordre mokonzi, albi na tikilelo mutoyo. Albi kotsa yao na fungu porter na tikiye na kati. Après na zongi basinyane ngali yaka na chauffeur, na bipe chauffeur kikutikela bango mkonzi. Okanyeko za chauffeur wapi? Na voiture na bango. Ozuye alobi okena eti wapi? Na mutu kama susu ezala longo kayeli. Ye azalaki na mutuka na ye. Ola yaki nango. Oui. Oke ozuye. Ozuye oke na ye wapi? Tana zuye na kele na yesu na mutuka ya defender o muso ya police. Nana pesa ki yo mitindo ke ndo kozwaye olongo na ye na mutuka na ye o mema ye na defender. Commandant bataillon Christian Ngoi Kinga Kenga ndia pesa nga mitindo. Bon colonel. Olobi bapesi yo mitindo ozwa moto ya kotaki na inspection lera bimi manda bataillon alobi na yo zwa ye kende otika ye na mutuka oke otika ye na mutuka esika Mugabo na baerigide bazalaki. Oui. Puis patron na ye te bayaki obayaki na ye amonaka pe omelaka te. Amonaka minuta kotanga pe na komile pa na ye wana ye pe na kange kraka. ozalika yo moko. Boy ngande mutu wa kraka. Alobaki nini? Alobi bozo bomelanga nini te na bisabi yo zela kenda na mutu ko expliquer bango. Bon lero ka ozwaki chef na ye o patron na ye oke otika ye pa ya Mugabo tiki obi bapesinga mitindo ya kotikela bino motu oyo oyebaki olekaki nsima ntango oyo otiki ye te telema na kelaki bango mokongo nayebaki elekaki nsima te naye koyebaka ntango chauffeur basisi nde babengi bimata na mutuka. Ntango
chauffeur apewa sisi. Chauffeur on est yaki na yeye. Oui. Yo kenda utika même mutuka wana défendeur ou bien mutuka mususu. Ezaki va défendre mi balé. Donc yeye utie na défendeur mususu. Oui. Tango tiki bango basali bango. Te bango bazaki na opération na ngona mutuka tellement ngana chaki katenga zaka mutu ya. Yo ozui mutu ke otika. Après ke kozo mi balé oye utiki pe. Oui. Otalité soki basali bango ni. Te nasuka ngene eko yeba musala ba bando sala. Oye bini. Bachaka bango sachet na mutu. Et puis après tofungula ngo kraka toke kotika chauffeur na miteni. Atie bango sachet na mutu. Oui. Tango makofi ndeto kotika na chauffeur na miteni. Bomaki bango. Oui. Bomaki bango na kutia bango sachet na mutu. Oui, mon colonel. Ba étouffer bango. Oui. Tango bokomaki wana. Tango yo komi na inspection. À part commandant na yo, kutaki mokonzi nini lisusu wana? Mon colonel. Il n'y a pas commandant bataillon Christian Ngoikinga Kinga. Dès la Kutaka. À part nous tous en Kutaka. Pour la carte, il y a inspection na yo autorité Wazaga. Inspection Moutazaki sous-souté ou bien Bazako Sala? Et Zaga déjà à 18h, le bureau aussi va Kangi. Bien. Moutou Ali Bosso ezalaki patron. Oui. Il était au quotidien na maboko ya Migabo. Oui. Il a mis balé chauffeur qui est au quotidien na maboko ya nani. Ezaki opération ya tango wasisi patron babimi na mutuka wana bakena mutuka mususu. Donc la même donc on est que ça manque na maboko ya même équipe mais na mutuka mususu. Oui, mon colonel. Ilunga Dudu. Mon colonel. Tango na sima ya kuboma batu mibale wana obiki boglotike bango na mitendi. Oui. Ozwaki nzela nini? Roko ngaba obi ngaba. Siki ngaba te oya ipendi. Te pona okende tango okei ozwaki nzela nini? Tobima kana inspection générale. Tozi barabara kubima na o nani neto zoke ngobima kan kokolo. De tobimi toleki ya bandal. Et 11 ans, c'est le mokonzi. Parce que c'est pour que Dakar c'est bon gigai. Oui, biso nzela yango pour kende kite. Ah, mais tu veux tu vas to bimika na ipend ba moko to komina mitendi. Bon, yo zaka entre mokonzi na yo, oza garde de corps ou bien osaka msali na bataillon ya Simba. Naza garde corps na mon colonel. Garde corps ya nani? Ya Christian Ngoikinga Kinga. Opération wana o isema ki na inspection. Ezwaki tango boni. Sikoyo. Bokeneki na mituka boni pona komata ti epa bokendaki. Mituka ezalaki boni. Tozaki na défender mibale na voiture ya patrona na total luxe bien mutuka ya Christian Ngoikinga Kinga. Zali mutuka 4. Yo zalaki na mutuka nini? Zali na mutuka ezaki na longwa kayeyi. Ebembe nini ezalaki na kati wana? Ebembe ezalaki na kati wana ezalaki ya chauffeur. Na mutuka na bino wana chauffeur nana azalaki komema ngo? Longo kayeyi. Nana azalaki kopesa bino itinéraire? Nana azalaki liboso mpona kolakisa bino nzela muna waoke? Nana azalaki liboso mpona kolakisa bino nzela? Te tobandi kolanda nde mutuka ezalaki liboso ya Ergile. Ilunga Ergile. Ilunga Ergile aza komema oyo ezalaki na corps ya patron. Ya patron. Oui. Ye nde azalaki liboso. Oui. Na nsima ya bino. Oui. Bongo oyo ya commandant bataillon. Tout Elix. Ezalaki na position nini? Ye azalaki na nsima na biso. Azalaki na katikati. Bongo oyo voiture ya patron. Na yango mpe na katikati défendre moko liboso mosusu na nsima oyo mituka Toyota Elix na katikati na voiture mpe na katikati. Nani aza komema mutuka ya patron? Mutuka ya patron mutuka patron wana nde natiaka te mon colonel. Bien. Alors sikoyo pesa biso na chaque mutuka banani bazalaki. Mutuka ya Ergile nani azalaki na kati? Mutuka ya Ergile ezaka na Mugabo Jacques
entre na Kibume Banzi. Biso pe tozalaka na mutu ko mususu nani Longo Kayeye ngai na wazalaka nani Ekoki tozalaka 6 o colonel azalaka mutu na ye moko kaka. oui. Bon, alors est-ce que yebi Milambwe aza major abanda kovanda, ancien major abanda kovanda pa Christian Kinga Kinga na mukolo wana ya musala parce que benga musala ye azalaki te na inspection te mon colonel na chaki kate na kasi ya biro telema bamisu kanga makana avant musu kanga ma retard na éviter muka nani Milambwe peut-être azala na kati mon colonel na yeba te. Bon, si vous avez une inspection, il y a un côté de la moutou à mon côté. Milambwe te À mon côté. Donc, na karabato opération kaka ndenge bokinaka katanga ndika bazalaki. Oui. Tant que vous avez dit quelque part avant que vous commissiez à la destination. Mon colonel. Na Alexis Bino Isikawa. Ye mo commandant bataillon Christian Kinga Kinga. Alors bakini. Na entrée ye mo ko aliki liboso ali bona dangai. Est-ce que l'itinéraire est à partir de l'inspection si, ou bien vous avez Kakuna mon colonel. Mais vous avez itinéraire à partir de l'inspection. Alors, tant que vous avez à Memibinoa, tant que vous ici, tant que vous avez pour vous fallait vous na l'accès qui est là. Commandant bataillon. Alors bina binoni. Amito kende o mutu ko mususu ezali o ezaki katikati oyo ele kaliboso koto tika chauffeur e baluka o ezaki liboso ezala ngo pesima. Ezaki na patron. Et si quand on la tango komi ezalaki ndenge nini? Tango tokomi tokutaki bapemi mibale. Tango tokomi tokuti bapemi mibale basouhaité soyez les bienvenus. Boye na mite na place na biso. Konga na tuni bango o place nini? Abi onde ba miteni. Miteni ndio bakabio construction ya major ya ancien major. Donc bapemi mibale babimi wana bazwi corps à chauffeur. Tofunguli portier la sima bazwi corps à chauffeur biso pe tokiti. Na sima bafungola portier la sima nde bazwa corps ya chauffeur biso pe tokiti tozalaka sima nde tokoti siko liboso na kiti ya katikati otiki corps kuna boy ndenge moyebi ke bazali bapeme nana biso ndenge ke baza bapeme moko tomona ye na teni na buku ezala buto tomona ye na teni ezalaki na baheure nini ezala vers 21 heures alaki teni ya peme bokomi na place lokomaki wana mokuti bapeme ofungoli portier ya mutu abobimisi ebembe ya nani ya chauffeur obimisi ebembe epi bosali na monini otiki yango wana na se totikila bango bapeme kosala ebembe wana bino boyebi te toyebi te mon colonel. après kotika ebembe wana ibosali nini Après kotika ebembe wana tozongaka tokomi awa na kini tozama place moko boye akende okotisa biso place wana nde mwa makanisi ebungi ngai ovanda wana bino bozaki na bibembe mibale oyo ya chauffeur na ya patron colonel kuna na epa bapeme botiki ebembe ya chauffeur oyo koziko oyo ya patron na yo etikalaki bosali na moni oyo ya patron toyaka nango na katikati ya balabala tokitisi ye totie na mutuka na ye après biloko basonga ya baplante na placage ya manjaka totikile na mutuka na baprigence bosungoli mutuka place wana ebembe na kati oyo tobina bokei oyo
nani ayaki na manzaka na baprédence te mon colonel jour wana nga azala de repos nakutaka deja bamasa na ngai nani concert mokambo jake kibumbe banza origine longwaka ye bango nyonso to nakuta bango deja na instruction ngai nazalaka de repos na camp kokolo ntango babengi ngai nayaka nde mpona kobakisa effectif. Alors après wana ntango botiki bosundoli voiture na ebembe ya patron bokendaki wapi? Tokendaka place moko boye moko nde place wana makanisi ezobunga ngai tokomaka place wana bamisaka mwa bongo moko moke na mwa masanga wana tomelaka. Après colonel apesi ngai ordre yo zonga na ndako bamemi ngai na mutuka ke tozongisaka na ndako na ye nde place nalalaka na ntongo etani boye natuni mwana zela olobi bokendaki esika moko ezalaki na butu bauti opération bapesi bino mbongo nani apesaki bino mbongo? komanda bato kenga azwaki yango wapi? nayebi te aza mokonzi. sikoyo olobi bapesaki bino mpe masanga ezalaki na bar te ezalaki mwa ndako moko boye kaka ndako akobatama ngo colonel ndako akobatama monaki mokolo ndako te ezalaki ndako munene lupango munene bie lupango moke? ezalaki ndako munene. omonaki mpe mutu moko te ezalaki butu ntango tokomi ka boye basali mwa cartage ya tuma mwa mbongo wana bapesi biso apres opesi ordre bi yo ilunga zonga na ndako lobi na ntongo nde tokoyeba avos ordre bamiminga na mutu bazokisinga na ndako na ye. bongo masanga nini bapesaki bino? eza mutu na mutu azwaka prémisse omusu azwa skole yo ozwaka nini? nga namela dopel boye omelaki yango na butu wana boye namelaka moko oyebisaki bango basomela yo dopel déjà ou bien ezalaki ya kozela wana? te eza deja mwa masanga deja ezalaka mon colonel bayebaki bagu na bino po eza motu tosalaka na ye elija gu na gu ya mwana na ye ayebi gu ya mwana na ye we mon colonel. olobi bapesaki mwa mbongo moko bakabolaki wana? Oui, mon colonel. Uzwaki combien? Mwa mbongo mpe mikulu mon colonel akoyeba mpe mbongo wana mpe eza mbongo mikili mon colonel. Ye mbongo moke kama koza na ide outi kosala opération bapesi yo mbongo otala te soki eza boni? Mon colonel kutu na baadresse tozobunga te mbongo koyeba mon colonel. bayebisaki bino mbongo wana eza ya nini? Te abi bosombaka bashimboki na baunité tokotala makambo yango lobi. Est-ce que sikoyo okoyeba esika wana bokendaka te après opération? Na Mitendi. Après opération ya Mitendi ntango botiki bosundoli patron na balabala okoyeba sikoyo esika nini bokendaki lelo so bake kolakisa yo? nakoyeba te mon colonel mpe kisasa mpe nayebaka mpe bien te mon colonel. Mais ntango bokomaki kuna ntango boseki opération bino nyonso bozalaki wana? biso nyonso tozalaki. bozwaki mbongo ndenge moko ou bien ezalaki différent? wana eza butu mon colonel komanda bata wana obenga moko wana na nsima me bozalaki esika moko. est ce que moninga alobaki to yo ozwi combien ngai nazwi combien? ngai ntango apesi nga mbongo mbala moko akoyisi ordre abengi chauffeur kende otikali na ndako. chauffeur nani? Erigile te elongoka ye nde akende otikanga na ndako. na ndako wapi? epa Christian ngo ekingakinga na makampagne. est-ce que tozonga nano nsima banda bobimaki na inspection ti ntango bakomaki na Mitendi mutu moko akitaki te? mutu moko te akitaki te biso nyonso oyo ezalaki na mutuka katikati mpona mutuka komanda bataillon nayebaka te mutu azalaki na kati nayebi te po oyo azala nsima. osikoyo bosilisi opération na ntongo komanda alobi zonga na mokolo ya mibale après opération likambo nini elekaki? merci mon colonel na mutuna mokolo ya mibale ezalaki natikalaki neti mwana etike ntango akwesi ordre na butu ilunga zonga na ndako bakende esika na ndako ya vos ordre
na mati mutuka na komi na ndako bonalali na tongo na mi retrouvé na ndako bato misatu lupango ya colonel na na tuni mwana mosala nzambe yeni na yo ebite bato basala komi deja wapi Katanga puisque tosali opération bango bakende Katanga basikanga ndenge nini ekomi vers 8h telefone eleli ntango telefone eleli oza wapi na yo ntango telefone eleli oza wapi na bino aza na ndako abisava bongama bazokomema yo na ndako kaka ya commandant bataillon donc ozonga lisusu na camp kokolo te nazonga lisusu te mo colonel abi bongama bazokozwa yo nabi ya vozorde navandi na ndako toloba 8h30 défendeur eye ntango défendeur eye batuni dudu aza na salon mwana mosala abenga ngai nabimi abi zwa mwa biloko na yo biloko nini yango na kozwa awa bino ezala na ndako abi kani ozala na tokeni nayamaka mwa gode natika yango ntango nakenda mosala na bateni ya nani teni civile nayamaka natya na mokongo namata mutuka ntango namati mutuka boye nakanisi nakokende aéroport destination Gombe tokomi na 24 soki omi na 24 mwa balabala moko boye ezokende komela na cimetière ya Gombe tokiti bakotinga na lupango teli boye asie nini patron ya la police epa na ye nani ancien président ni patron ya la police epa général nani général John Numi déplace bakotisaka na ye ntango nakoti na lupango boye nakuti major yo okende na nsima kuna balinga na oza kuna abia vos ordres major nani Kongolo oza commandant secrétaire général nakota na nsima boye nakuta bamasa mibale bongo akaye na ozaki chef de poste na mwa molangi ya whisky masa ndeni bamasa yo ozalaki wapi okomi komela whisky wana tobayeba shimbo ambiance ebali mo colonel ambiance nini ya masanga kuna na milango milango azotindela biso na bawhisky natuni masa awa tiko bare biso okituni ata poison bokufi yo masanga oyo tomi nango na maîtrise masa awa tozela nde vol tokendeka ntango mokolo ya liboso eleki ya mibale eleki ya misato toyoki avio obongama bakoma biso na mutuka donc mikolo wana nyonso tu oza kaka na lupango wana ya Gombe ya ancien patron ya la police kombo na ye général John Numi voilà bosalaki 3 jours wana 3 jours 4e jour calme bozalaki banani yo longo akayeye na Ngoi Mulanga wana bozalaki bape basalaki na bino bozalaki na bango opération oyo moko azalaki chef de poste na entrée ya inspection générale oyo moko nde tozalaki na opération azalaki chauffeur après 3e jour 4e jour koki boyali bobongama vol esi ekomi vers 17h à 17h mutuka emema biso vers aéroport tokóma na aéroport tomata vol tokóma na Luano baozela biso kokóma na Luano mituka ya police ekumbi biso vers golf epa ancien patron ya la police lisusu epa na ye tokóma na golf epa na ye tovanda pendant à peu près 3 semaines à 4 semaines tobima wana batinde biso na Sonebrick kana concession na ye place ya fabrique ya brique avozorde ntango bokomi na golf bokutaki banani wana de tokutani siko ekipe mobimba ekoki à part commandant bataillon nde amonanaka te donc bao nyonso osalaki bango baopération donc équipe oyo ekendaki liboso na bino bokoki kokutana kuna boye mo colonel continue tokutani biso nyonso kuna bisengo toyambani bino boye botiki biso masa eza mosala soldat esili todirige wana près de 1 mois ou bien 4 semaines bamiso biso wana batinda biso na Sonebrick kana concession na ye place ya fabrique ya brique tovanda mpe wana todirige après komi moins 2 jours akomi bino boke na ferme na ye moins 1 semaine bakomi bino boke na ferme na ye tovandi kotia bango makelele kovanda boye eza malamu te biso besa toza basoldat bato baki koyeba na biso nde movandele ya boye bamisa biso kina na Sonebrick batinde biso na mwa concession moko ka ya ancien patron ya la police
Kota kele usika biso après 2 jours ba mousse ba yeliso mousse ya mike mutuna ya ina couverture na infectation. Longa nani kibunge banza batinda na kasumbalesi. Imungango idudu batinda na Luisha 180 km na Lubumbashi. Longa kaye batinda na Kakanda. Ergile Koloizi. Ngoy mulanga batinda na Funguruni. À part Mugabo Jacques ndeto yote place batinda kaye. Tokoma kuna mo kolonel to dirija na Zamba pendant 11 ans. Tovanda na Zamba. Bon nani 5 ans. Makeli bandi na bango. Bon ça c'est ça na mbongo. Pourquoi mbongo tozo zoate bo tindi so na Zamba na mbongo zo futa biso te. Moi makeli bandi 2015 va contrôler to mbongo zo mbongo à l'état. To mbongo zo mbongo à l'état. Dernièrement ndio masarangai eko benga ngai. Kibumbe banza. Dazala masarangai. Oza wapi nabi nazala Luishi. Ami place au vandi ceux que ça l'erreur bazo bomawe ou bien zo tire poison. Ah. Et pas nani abibiso a déjà tout stoliki to kasi déjà ni frontière. Et pas nani lo il faut barrer biso pour tracer nani ya mutu to sala kana na inspection wana ezalate. Ah. Papa. Utumbongo pesa isote ata usala to sala te. Ba fete so na mbongo wa shimboki nani ngawa unité. Siko ba ko bomuliso nini? Ah, suki za bongo l'État ngo akoyeba ngo. Ba masa bango bakima bakoma na France. Na ndenge wa publier siki boloki dudu ilungazana Luisha pe na kima bakoma na Kambovu. Dernièrement nesko yako zo mbongo na Lubumbashi. Tango yoko kangai. Na suki za dossier wana ngana koloba. Mabesi kina na bombi. Ngana wala vérité ndenge dossier nini ezalaka. Ndenge dossier ndenge ezalaka mon colonel. Est-ce que tout doit se souvenir que tant à comme une inspection, ça qui est appareil à Sitana SIM. Ce qui va ça qui est appareil à Sitana SIM, vous avez pris dans Sala Nim. Pas ça ngande kraka et pas nani commandant bataillon de Pesangani ni kraka. Pas kraka. Vous allez au Zonga, au commun quelque part en haut, et il dit que c'est une date moko. Vous allez reconnaître que Batindaki 3 personnes, parmi 3 personnes, vous êtes à Kati, vous êtes un chauffeur, il y a mon consimoko. Vous allez reconnaître un mot? T'es un chauffeur, mon colonel. Vous êtes un chauffeur, t'es mon colonel. Est-ce que vous avez dit que Kalala Kalao? Kalala. Ton colonel, tout le monde qui mon colonel. Kalala. Vous allez reconnaître peut-être. Bon, soit. Bon. Il y avait encore Mutumoko ya Misatu. Mutuana zena kacha mutu kanini. Mokolo wana bibemezaki combien au juste oyo monaki. Mutu kangai ona kotaka tango tozi patron, toti na défender. Tozi chauffeur, toti na défender. Na ndenge to bimaka. Na mutu kana kotaka o ezala longo kaye ebemezala te mon colonel. Ebemezala kate. À part ya chauffeur. À part ya chauffeur. Oui. Est-ce que votre collègue na mise en zone vers Kisuka? Tango banda okende. T'es mon colonel. Donc pour la reconnaître que vous les avez libérés, patron, na chauffeur. Oui.